Yawe, kumama na yo e, Nzambe na bomoi na ngai, Yawe, semba biloko ta e, mobali ya libala, yaya yo, papa ya bofele e, yo papa ya bitike o, yo lokotaka biloko ezanga ntina, opesi mpe ntina ye. Ngai nayebi yo, Nzambe ya malobo, kausaka bapota isebe o, Nzambe ya Bibilia. Lelo pokomi Nzambe na ngai ye, nayoka sango oyo, tokomi batémoin na yo e, e kumama ya ale, kumama na yo e, Nzambe na bomo na ngai ye, semba biloko ta e, mobali ya libala, yaya yo, papa ya bofele e, yo papa ya bizike e, ya bolokotaka biloko ezangi ntina, opesi yango ntina ye. Ya nayebi yo, Nzambe ya malobo, kausaka bapota isebe o, Nzambe ya Bibilia. Lelo ekomi mpe Nzambe na ngai yeye, nayokaka sango oyo, namoni na miso ye, okomi lobiko na ngai ye. Ah, kumama Yawe, ale kumama na yo we, kumama Yawe, ale kumama, ah, kumama Yawe, kumama na yo e, Nzambe na bomo na ngai ya e, semba biloko ta e, mobali oyo ya libala, yaya yo, papa ya baorphelin e, yo papa ya bitike o, yawo lokotaka biloko ezangi ntina, opesi yango ntina ye. Ngai nayebi yo, Nzambe ya malobo, kauzaka mabota izebe e, Nzambe ya Bibilia. Hey! Voilà. Nouvelle semaine qui s'annonce très, très, très bien. Nous sommes lundi, jour pour jour, lentement et sûrement. Nous arrivons presque, pratiquement à la fin, il y a mois d'août. Voilà, je vous dis merci beaucoup. Bienvenue chez nous, à Vérité News à télévision. C'est toujours un réel plaisir de vous retrouver à chaque fois devant vos télévisions, tablettes, parce que c'est un devoir, c'est un travail, c'est un gain de tout le jour de vous servir, de vous tenir compagnie, qu'à cela ne tienne, même si on a des préoccupations, même si on a des difficultés. Bref, mais quand on a déjà cet engagement de tous les jours de vous tenir compagnie, et moi aussi, c'est déjà dans mes calculs, c'est déjà dans mon calendrier, mon agenda, je fais toujours le nécessaire de vous tenir compagnie. Et aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de vous tenir compagnie parce qu'aujourd'hui, nous sommes nouvelle semaine qui s'annonce très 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 bien. Nous sommes aujourd'hui le 26 août. Le 26 août 2024, lentement et sûrement, ça, au revoir. Je crois, mois d'août, ici, la samedi, non? Ici, la samedi, les 31, et trop dans le mois de septembre, 9e mois, lentement et sûrement, trop que les penza na suka ya mbula. Donc, il faut déjà se préparer, il faut déjà que ça là bilan na yo. Est-ce que c'est négatif? Est-ce que c'est positif? Est-ce que okotisi nini? Est-ce que obimisi nini? Ogagné nini? Osali nini? Donc, faut ça là, tu déjà kosala ba bilan par rapport ya nouvelle année oyo s'annonçait très ezoki déjà na kosila po to atame 2025, 2000 babi 2025 nde makambo, 2025, c'est pour très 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 bientôt. Bato balingaka déclarer bacha, un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision afin de rien rater, afin de rien louper, parce que ici on fait toujours le nécessaire de vous tenir compagnie, même si il y a des problèmes de par-ci par-là, on a des problèmes de bref, bakolobaka, bakozongisaka. Ah, important ke tobotama déjà, esi tobotama oyo ekoya eya e. Voilà, je vous dis un grand merci. Vérité News officielle, cette chaîne qui est conçue pour vous des analyses, des émissions, pourquoi pas aussi de vous proposer des belles analyses, des émissions équilibrées, pourquoi pas aussi de vous tenir compagnie pendant un moment, comme la facette mosusu ya baémission mpe c'est pour très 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 bientôt, avec l'aide de Nzambe asunga kaka, bosentir que dégaré na facette mosusu et ça vraiment somo. Je vous dis un grand merci. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo et à la présentation, c'est votre humble serviteur Dekaré Bachia, l'homme de Boye Makamboeza, garçon 1m70. Je m'appelle et je me nomme Dekaré Bachia, garçon 1m70, 1m70 par choc Kingo Mwambe, garçon elongi boule dans le roi gâteau d'anniversaire, le roi Nutella, le roi chocolat Nutella. Likambo nene boye, garçon kingo mwambe, kingo ekatana boye, garçon mbinga 1m70, eh! Naka mbinga kobukana te, nalaka mbinga, naka monene, naka mbinga bamona, naka monene, na penza monene na mbinga. Donc voilà, un grand merci à vous deux à deux carré bacha. Abonnez-vous massivement sur Vérités officielles, ça nous fera énorme. Merci pour tous les commentaires ya malamu penza. Bakadeka na nga ntango baka 1m70 sana masanga, badeka nga ntango baka wa elongi boule, naka elongi boule kana lokwa cake, na lokwa gâteau, na marque. En fait, moi je suis dans sa marque, moi vous comprenez. Donc voilà, c'est des carrés bachia, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambe, eh. Elaka shoko ya ngai Nzambe. C'est bon mpenza, bato baleka basepela. Ah, donc c'est bon vraiment. Un grand merci pour la biso. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Donc, consommer film na biso na combo ya Amour, Séduction, Trahison avec SB, la meilleure chaîne actuellement na Kinshasa awa to na RDC, na bachaîne YouTube au numéro umo. Tosala polémique te, y a pas polémique, s'il vous plaît. Ata osali omati, y a pas polémique sur ces sujets, y a pas à polémiquer sur ces sujets, ok? Donc bomata, bokita, bolamba, bolia, bosukola basani, donc tokoya na biso te. Donc SB, meilleure chaîne actuellement na kati ya RDC. Donc voilà, merci beaucoup na Sila Bisa pour cette très belle nouvelle, pour nouvelle film oyo ezokokota, oyo ekoti déjà, oyo eza kokota déjà, eza na nzela, na nkombo ya Amour, Séduction, Trahison, comme participation Flavien Mwaba, mon président, Shereka Tumba, merci beaucoup, Michou Mbembele, les diamants du président. Boni boni basango ya Grâce, boni boni basango ya Naomi Lokwa, boni boni basango ya Best Mbala, boni boni basango ya Lina, voilà, boni boni basango ya babombo tu ya Gegetan, boni boni basango bato tout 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 tout. Ekosa vrai kitoko. Opération su tombola tombola artiste na yo, opération mama lansaki. Donc topesa ba 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar, po tolakisaki esila tolingaki de tous, tolingaka sila na motema na biso mobimba, tolingaka nde tolingaka. Donc pesaki 1 dollar, ekosala vrai vrai kitoko. Voilà, SB aussi, je crois baza na production na mois oyo na Lubumbashi. Voilà, na Lubumbashi, je crois eza équipe bomba SB ozala kuna na, je crois, Naomi, Best Geton, Sherika, Sila, Michou Mbembele, le diamant du président, la cheftaine. Bon, ça va, une grande délégation SB okende mpenza na Lubumbashi, bana Lushi mpenza. Bozela mpenza bango bazoya mpenza mpona koagrémenter soirée na bino, mpona kosepelisa bino na bokasi ya bana sponsor aza ya kuna. Donc voilà, eyaka bovoyageaka, s'il vous plaît. Bozokoma mingi mais bovoyage te. Qu'est-ce qui se passe? Ata Braza mpo bokomema bato te. Ke pasa, ke pasa? Ah ah, bokoma biso poutine de l'écriture, totika écriture na défaut, mais bozosala basortie te. Pourquoi? Mais faut voyager. Boyebi ke lokwa, boyebi voyage efungola bato. Yo bozoboya kovoyage na bato na bino. Banda bato nde babandaka bakota elo na bino, soki mpe label na bino, si bato mosusu balongwa, batikala kovoyage ata te, ata Singapour bakenda te. Boni boni Brazzaville ka tokatisa kaka na laisser passer 15 $ à la Brazzaville. Bato bakokatisa bake Brazzaville te. Ke pasa? Mais bokola biso makeye na réseaux sociaux, biso nde totika kokoma na défaut, biso te. Contrat mpe ye na kati ya label, boyebi ke wi batie ozala banani naka na bato boye naka boye. Nasepela na Jérémi Chabani, afongolaka g Jérémi Chabani afongolaka g, atikaka espace mpona tout le monde. Ayo yaka mpe tia empreinte noyo, mpe yaka mpe tia empreinte noyo, mpe yaka. Eza maisha, eza cop cop, eza mpe bongo. Okenda na cop nyonso, motu nyonso mokolo cop aliaka ebele. Eya teke yo no mokolo cop tongo sako neti yo mokolo cop te. S'il vous plaît, tala posa bato ya modèle wana te. Tala posa bato oyo mokolo ko neti Sila, ye nde koloko babengi ye, babike wi toa besoin équipe ya SB, atie Getan, atie Sherika, mpo Sherika kwa effectif ya babombo ya kuna. Polémique eza te, polémique eza te. Po kuna mpenza na coin wana mpenza kongade kaka take eleka Sherika Tumba. Nalobi dayake Sherika Tumba koma daya moko ya babombo 1 point te, chef ya babombo Sherika. Ngani na nommé chef ya babombo bamibali na kati ya SB. So SB nyonso na SB oyo mwa mobali oza bombo, mpo oza bombo numéro 1 na bino, numéro umo Sherika Tumba ochene, ah, numéro umo tonton Sherika. Nga dekale na place, ozo comprendre. Esengaka mpe bongo mokonzi, mpo ozolia basali na yo, mokonzi ozopartage gâteau na bato na yo. Eloko ekotisa kati ya bureau boye te. Ah, na otya bato na ngai te, eza te. Nde bobandeki kokosa bato na baliste. Mama Olive, botya bacameraman na bino, botya baleki na bino ya famille, botya bokosa ta bino yango. Quelque part mpe le malheur est bon. Ifeka likambo mama Olive esila mpo ya vérité eyebana. Bato mosusu bazanga kokepa mama Olive mpo nini? Bino banda bovanda bonganzama na bokotisa bato mosusu bakokotisa te. Babityelanga bacomédien na bayoutubeur na bayoutubeuse. Yo otondisi bato ya bureau, otondisi babikala na yo, otondisi, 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 otondisi. Makambo makambo aloba ezala te. Oyo nyonso eza makambo aloba te. Oyo nyonso eza makambo aloba te. Mambo aloba ezalaka mpenza, badossier ezalaka mpenza ya koloba. Totala ko par rapport à âge. Age mpe ezomenasaka elobanga te. Ebakata, joyeux anniversaire à toi, Nicole Ebakata na biso. Il vaut mieux tard que jamais, mieux tard que jamais. Nicole Ebakata et Ebakata bacouleur, joyeux anniversaire à toi, la grande. Ozolanda équipe ye mpe boye, tomona Germain meme bato na Dubai, esali mpe bien ti ye mpe lelo. SB mpe awakende le 28, je crois, bavoyage lobi, bawakende le 28, le 28 na le 29, je crois. Baoke ça entre soki mois oyo te, soki mois, je crois eza mois oyo, baoke ça spectacle kuna. L'autre lelo Lubumbashi. En fait, hier ezalaki Côte d'Ivoire, lelo Côte d'Ivoire, voyez, Côte d'Ivoire oyo bakendaka na ba ex bombo, bakendaka kuna na masa na cousin, na cousine nanga. Voilà, apesi mbote, nabumbaka kombo na ye. Voilà, ozo comprendre. Sikoyo lelo njo lelo koko Lubumbashi eye, amemi bato ya Lubumbashi. Lobi mpe Dubai eye, amemi bato ya Dubai. Lobi mpe Poto yakende na Poto. Ebeti lelo Jérémi Chabani amema GS Production deux fois na Dubai. Yaya, ata kope ke moto mosusu na eloko, tomona kaka Jérémi, toyebi kaka Jérémi nde amemi. Oh, au numéro uno, c'est Jérémi. Sikoyo bakende ezaka na réseau social nyonso, biso banuméro 1 na écriture, biso bino banuméro 1 na écriture, bosala nini na maboki wana? Écriture yango, bafilm ezaka bafilm kaka lokola bafilm ya Nollywood. Toyebi ke film ya Nollywood ebandaka boye: onie suka ochikiki ebeti. Toyebi kaka ezaka onie, onie, onienze, onie, onie, onie na onie. Toyebi kaka onie na onie. Yaya, botika kodistraire. Tala, un moment donné, botika bato bavanda. Makelele trop de tautologie, tomesana nango déjà. Bosala baaction, bosala babonnes œuvres, baœuvre babi ebanta laissez ebanta. Papa Hervé, mes œuvres parlent à ma place. Misala na ngai eloba na place na ngai ke bobi tutela tolo pousser de l'écriture, parce que écriture na défaut akoma koma chaque semaine. Yo mpe tokompi opération mpe chaque semaine film ekota na SB. Bocomprendre te, bomoki makambo ekomi sérieux, makambo ekomi osasi, makambo ekomi mpenza sérieux. Bocomprendre yango te, bocomprendre te, makambo ekomi mpenza sosanti likambo. Oui, oyo mpe ekomi mpenza sérieux. En passant, je me nomme Deux Carré Bachia, garçon 1m70. Nga. Mais pour programme à président Delta Force, je crois mardi oyo, tout ça la veille mortuaire na salle la grâce oyo dans la victoire. Mercredi, ça enterrement na hôpital ya Cinquantenaire, na morgue ya Cinquantenaire. Tozalaka biso nyonso mpona kopesa Delta Force badernier hommage. Donc voilà, toza biso nyonso topesa papa Delta badernier hommage, parce que j'ai eu la chance de faire des émissions avec lui, je crois deux à une un, deux to moko na Super Promo et pas Ivipa napesi mbote, je crois. Oui, voilà, pas Ivipa, c'est vraiment ya Dadi akufi, bana na ye. Donc voilà, j'ai fait des émissions avec Delta Force, donc je garde de bons souvenirs avec papa Delta Force, paix à son âme. Je connais aussi pas mal de sa famille et ses enfants. Je pense aussi à mon ami Mardoché Bouya, bafuta pe na Delta Force à l'époque. Voilà, baninga ye nasi na bali ye, baninga ye tosi tobali ye. Botika kofinelanga miso na nzela, botika kofinelanga mitambo ya bamure e azwi ya ye mobali ye ya ye lopete ekoti na mosapi, banzela ya kala nyonso esi ya tiki. Botika kofinela ye mizamo ya bamoureux, azwi ya ye molongani ye ya ye lopete ekoti na mosapi. Lokumu ya mwasi nzoka nde makwela e se makwela, nazwi yanga associé na bolingo mama e. Lokumu ya mwasi nzoka nde lopete na mosapi se makwela, nazwi yanga associé na bolingo mama e. Lokumu, ah, libala, libala, libala. Nayaki na réseau sociaux, ebi ke Popine azobala. Baclochard mwa bayaki, babi te azokosa, ekitaki, emataki, ezongaki. Popine abala, photo ezotelengana na réseaux sociaux. Popine se marie, c'est 31 ya samedi. Popine abala samedi. Nasandoki nazala fanatique ya Popine, alingaka Popine mingi, mais makambo ne likambo nene boye, dossier eza na libala Popine. Na bala émission précédente, nabaki: Popine, c'est toi qui te marie. Popine, yo nde obala, bao baobala te. Lokwa yo nde obala bon, il faut pas se soumettre na badécision oyo kozwa na libala na yo. Mutu moko to baneti ebengisa oyo, tobengisa oyo te, mpo tosala biso semblant te. Na libala, popine, toyebi na biso ke bato bakozala dominant kuna, so mpe dominante nde baloba na français ya na oka famille libota. Toyebi na biso tosoki bato bakodomine kuna ya na oka famille libota, mpo bango banga kosomba makambo, banga matalana, banga bayeba bango ke sango idira aba baoya basembla lokuta. Tani so baoni kamera bayaka te, fona oza chapeau, yo fona lati yo chapeau, atani oza chapeau, tani baza wansa tiela chapeau boye, aka sango eka caméra. Non, non te, popine, yo nde obali, yo nde obali. Donc lokwa yo nde obali, yo nde oko obali, il faut bato base soumettre na décision na yo. Botika bato bolongola espoir bato bamanipula bino bongo, bolongola espoir bato bamonela bino mpe bongo. Oui, eza honneur, osali groupe Simba honneur, obuki célibat, parce que le mariage, c'est pas facile. Bato ebele botambwa na bango, bokola na bango, bamisu bakufa, mais yo Nzambe asali ngolu, apesi yo libala, babali yo, babali yo mpenza légalement. Remise à dot epesami civil na coutumier samedi, après tomozela religieux semaine soki prochaine. Donc loko obali mpe bongo, faut pesa Nzambe merci, parce que bato ebele bovanda bana groupe Simba batikala obala te, babali te, baboti te, elote baleki kaka inaperçu, succès mpe eboyi nzoto. Mais ce que yo Nzambe asali yo ngolu, obuki célibat, pourquoi bato badirige libala na yo? Non, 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 non. Boboyaka moni bato badirige mabala na bino. Tala lelo baretourne, bato badirige mabala ngo nde ekoma osuki sukaka mabe. Bato mutu oyo nyonso bayebi badirigeaka libala na ye, tala lelo retombe. Oui, koaider moto eyebi te ke yo faut koma au-dessus ya libala na ye, parce que moto akobala eza popine. Eyebi te ke so oaider popine, donc il faut koma au-dessus ya libala na ye. Donc yo faut koma, yo nde faut konza. Non, pourquoi okonza? Pourquoi okonza? Parce que mariage ezalaki ok, c'est bon. Po popi mpe nde azala mpe, aza mpe aza na le passé na ye peut-être. Ah, Nzambe osali nga ngolu, parce que eza ngolu. Kobala eza ngolu ya kobala, kobota eza ngolu, eza ngolu mo immérité. Soki Nzambe apesi, soki abike, oui, apesi, asali yo ngolu, asali yo grâce, parce que bato baza ebele. Soki tokeka na bangengenge, na baluzizila, na basifmc, na bafléchisson, bato bazobuka tolo na se, bato bazobwaka bamakolo mpona koluka mwana, mpona koluka libala, mpona koluka stabilité. Mais soki bapesi yo libala, apesi yo mwana, il faut dire merci à Dieu, il faut dire merci à Dieu. Parce qu'au-delà de tout ça, il y a un temps pour toutes choses. Il y a un temps il y a succès, il y a un temps tout. Mais sauf ça dit que yo benga pa bat barobala. Ce qu'on peut pas diriger. En plus, oui, nayebi ke na libala, na groupe ya mariage, mariage azalaki. Mais mariage azalaka informé de tout sauf de rien. Popine, na groupe ya libala ya groupe Simba, po to se voyer la face te. Na koma na dossier yango ya se voyer la face te. Na loba na yo okimanga. Pa yo nde ozobala. Donc lokwa yo moto ozobala, bango bato ya groupe Simba bakose soumettre na badécision na yo et non ke groupe Simba. Non, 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 groupe Simba moto ebali te, eza ke moko ya groupe Simba nde babalisi. Donc yo oza na bafamille, oza na baninga, ata na groupe Simba nde bovanda wana mpe na bapire yo wana mpe basusu bobandaki kosola mpe, basusu bobandaki kosola mpe te, basusu mpe bokenda mpe mabe, mpo baa bafille ekendaka bongo na esika bafille baza ebele, ekendaka bongo. Mais lelo ntongo Nzambe asali yo ngolo, bali, moto adirige yo te. Bebe, nga naotelemelaka moto adirige yo te. Apesi yo 100 $, apesi yo 1000 $, apesi yo 2000, apesi yo 3000 $, epesi monopole te kodécider na fête na yo. Epesi monopole te, po te toyebi na biso bango bato ya lokondesa balingaka bamona bango matala na caméra ematie kisima, babokaka chapeau kaka boloko bamama nigérien balingaka kaka boloko anina ako tata be kaka boye, tata be azalaka kaka boye, olingana kaka boye, abokaka nzoto kaka boye, waso aboki na décolleté, abwaki na décolleté, asopi kote oyo, tala nzaka moto asopa so asopi boye, oyo wana yaka boye na fête. En tout cas yo wana sikoyo okwaka obonza zwi vidéo, la maman a poutine de l'écriture e okwaka obonza kozala mosala makasi ya bebe kaka kwanza okwaka obonzaka. Likambo nene boye, ah. Nzambe. En passant, bon séjour à Kinshasa, c'est qu'on appelle la maman Edwige Kabwiku, trois fois star. Bakoki pe kokende kende, mais Edwige Kabwiku, trois fois star atikala. La maman de mon cœur. Mpona tomata tokita, groupe Simbe kabwana. Oh, yaya. Nayebi teke groupe Simbe kabwana. Boyelanga lettre oyo ya révocation, babengana Sila na kati ya groupe Simba. Boyelanga lettre ya révocation, babengana Sila na groupe Simba. Ah, eya te, ye moko na misenga mise en disponibilité lokwa afali na asenga na Quartier Latin. Moto abengana Sila na kati ya Simba te. Simba baka na manque ya Sila. Sikoyo lelo na kati ya groupe Simba ekoma divisé. Pourquoi? Parce que bafaux bakoma ebele. Tout se voit la face te na likambo ya fête, ya likambo ya fête ya nani, ya ata likambo ya fête ya bacomédie ebele. Badebora bana kati ya groupe te, baerik bana kati ya groupe te, bato mosusu bana kati ya groupe mpona tema oyo nasolola na bango. Le reste aswa bango mpe su te, mais bato na bana kati ya groupe te. Mais bino bolongola bango na kati ya groupe, pourquoi? Méchanceté. Neti Eric Litan ayaka, asali ka sortie médiatique, alobi ka bokata ya la popo, bokata mpenza Eric Litan na la popo. Bosasoke bwana fraternité kuna na groupe Simba, fraternité eza te, mpo na kati ya libala ya Popine, moto azwa le devant na kati ya likambo eza kaka mon ami, madame mon ami. Korevokaka bato, kolongolaka bato, ezaka nini yango? Oyaya moto abala, yebi mpasi ya libala nde fo botika ndeti badebora babala, be mabala nde ezalaka. Bane babala na groupe Simba, bane babala. Nzambe kuna, coach Dacosta mpe nde libala ekufa déjà, on dirait ye libala ekufa. Nani so babala kuna? Nani kuma fio oyo ti poto kuna, fio oza nani, ndeka Naomi Lokwa, Yasmine Lokwa, ye mpe nde libala ekufa ti abala mpe kaka totie mpe kaka. Banani so bato babala kuna na groupe Simba ngo? Na groupe Simba babala mpe balaka ebele na groupe Simba. Je sais pas en fait, babala na groupe Simba, groupe Simba e nani oyo, Naomi Lufwankenda. Voilà, Naomi Lufwankenda na Roger Kalala, nalingaka couple na makasi. Roger Kalala, faut ba Roger Kalala, faut bato bamonopole ya libala, badebora Bombole, baroger Kalala, bato baso bamonopole ya libala eza bango. Bayebi espérer, bayebi ke na libala ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Sikoyo yo, madame mon ami, obala te, koretiraka bato kati bagroupe, pourquoi? Mpo libala Popine ya samedi oyo, na place ezala na ye, na place ezali Popine, nga na fanatique na ye, na fanatique ya Popine, alingaka Popine mingi, mais par rapport mpona ye eza te, mpo zone eza menacé, rouge ekobeta rouge, mpo baje basalaki samu wana. Songa na ye libala Popine oyo akomeka, oyo akomeka lokwa mpe toaka wana na Limete, échangeur eza mosika te, tokomemana kaka na échangeur, tosimbani pa maboko, toyokani basolo ya bapeka mpaka kuta ozali kosoma lete ozo nazoya déjà, nayoda na position de tir, natie dasaki mopanzi, natie batelefone mopanzi, na oyambaka mpe nayambi oyo, tobandi kobaluka na mabele, tosepelisi public, topesi matière, mpo bokomi ozalaka bale devant na mabala bato na bien à la place na bien. Mona libala na bino oyo bobalisa mwana bino Siana, mutaki mpe bino te na libala Siana, moto alobelaki nango te. Tomonaki ke oui, Siana produit Bela, c'est logique, il faut bodécider, il faut boloba to na libala Popine, bozwa le devant na makambo ya libala Popine. Pourquoi? Popine aza mwana groupe Simba, Popine alongwa Simba te. Popine faut Simba nde ezwa décision, bino te, boa mieux placé te. Oh, bino ba baexemplaire te na kati ya dossier oyo ya mabala te, mpo bana expérience moko te. Moto abala kuna aza te o numéro u moto na numéro suka, moto abala aza te. Boni buzoba bongo, bokostressaka bato. Kobanda numéro umo na bino, autorité morale tata Bela abala te, bato bacamarade nyonso babali te, boso balisa nde mwana. Soki bonga bozwa le devant na mabala komi bwana expérience, bino bwana expérience mabala na réseaux sociaux, bino bobalisa nani libala evandi edira? Bobalisa Grâce, libala ekufa. Bobalisa nani libala edira? Bobalisi coach, alobi ke coach mpe kuna mbilinga mbila, libala epe ekufi. Mabala eza kokufaka kufaka. Boboma mpe ya Popine, ya Popine ekokufa te, au nom de Jésus. Osila nzanga nazali na kodéfendre Popine, nalingaka Popine. Loko mpe osungi eza nde nini? En plus mpe bozo retiraka bato kasa groupe ya libala ya Popine, pourquoi? Bon, mpo nini boreti bango? Mpona libala Popine eza libala ya Simba, eza baya Lule baza honoré. Ata alinga ya yango mpe soki alekisa biso maloba ya Luka, aza mpe honoré. Eza bapapa Elombe Faustin Sukari, papa na biso, aza mpe honoré. Eza basila bisala baza honoré. Soki moyen sila ete mpo ya nini? Lokwa da Popine, tata Belanga akomisa ye ya ye, abengaki na batournage trop mpona gagner confiance. Kasi yango bamwana bazwi banani bosala biso plaisir. Bino mo bobalisa no na bureau na bino, bobalisa bino. Ah, so mpe Siana tobe, ah, félicitation bele malo. Ah, Fiana, félicitation. Fiana mpe ani na problème te, félicitation. Sikoyo bino bozala devant libala ya nani na Popine na intention ni? Vous êtes qui? Vous êtes qui chez Popine? Baka bacollègue na ye, baka bacollègue na ye, oui, baka bacollègue ya Popine, baka bacollègue bokutana na maboke. Mais bongo bozala devant na libala yango lokwa bino nde bwana monopole, lokwa bino nde bodécider. Non, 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 na fi mpe ezalaka mpe bongo mpe te, na fi mpe ezalaka mpe bongo mpe te. Soki bongaka bino kaka charge oyo osilaka Nzambe, soki kaka bino, kaka bino bato badépendaka kaka na bino, bino kaka bosungi, il faut bozwa le devant, boretiraka bato kasa groupe Popine. Heureux ménage, heureux mariage, que du bonheur, babénédiction nyonso oyo eza lié na mariage eza histoire na yo. Oke liboso mpa na yo kana wana problème te. Pano mpe mwa malamu, nga mpe na fanatique na yo. Je sais que tu me connais pas, mais tu me vois à la télévision. Donc lokola nayoka sango bato bazolongwa, nayebi ke oui, faut nabelela na micro en tant que 1 mètre 70, il faut nabelela Popine, faut telema. Oyo nyonso ozali na bon nani wana, chapeau mpona loba mpe mpona odese ekanga mutu. Nayebi boye, Popine, bengisa mutu nyonso oyo omoni bwakani na bonne relation. Moto adirige yo te, yaya s'impose monika nde s'impose mpe bongo bweno bapolémique ya la con oyo alobaki, oyo azongisaki mama azalaka bongo. Moto adirige yo te, elobi te ke soki ozojouer na famille libota trop, se kokomi mpe famille libota. Non, na mwa libala eyaka yo moko, yo moko faut décider ke te, na babengisa mutu oyo no mpo aza mutu na nga, masa na nga, mpo na simba. Bajeune fille baza ebele, botambola, bokita, bomata, baconflit baya na bino, bakotisa bino te. Baconflit baya na bino, bakotisa bino yango te. Olanda, bakotisa bino te na baconflit baya na bino. Ya moto ase servir na yo, kozala kwa mokala black te, kozala kwa mokala black te. Azanga, azali sans position. Ye mpenza, ye filme azanga waw. Tala kuna Popine, nayebi ke papi Popine fi ya waw, asala bafilme ebele na TV, tomona acartonna. Popine mpe alokota mabe te, folo bamoto ya vérité. Popine ajoua joua, olanda mpo nga mpenza nalaka nanga logique. Nga mpenza déjà naloba makambo na oraisonne oyo mpe nayebiki eya na sens. Olanda, eya mpe na sens. Sikoyo ntango Popine ya kobengisa bato na libala na yo, bengisa bato omoni ke oyo oyebi ke oyo baa bato na nga, peu importe barando, peu importe leta sport, oyebi ke Simba ekabwana nango na so na 10 partie. Simba se ekabwana nango so na 10 partie. Bawa ya gauche bazali, bawa ya droite bazali, bawa ya 7, soki les quatre points cardinaux sont est, l'ouest, nord, sud. Toyebi ke ekabwana nango na les quatre cardinaux. Baya bakanga baleki na bango, moto atambo na position na ye. Mais motu nde so akodirige yo te na likambo ya libala, po ata obengisi bao basolola te wana, moto akobunda na kati asala wana aza te, moto akobeta mpe moto ya maboki azalaka na ye te. Bokokutana kaka mpona botunisani makambo, otie loboko, totie loboko, topelisani bavo, esili, esili. Po likolo yango mpe mort d'homme eza te. Leta, ata leta ye, mort d'homme eza te na likambo yango. Olanda, mpo mort d'homme mpe eza te na likambo yango, yakaki moko normal. Ozolanda, onaka mbembo kitoko ngai Nzambe. Oh, c'est comme ça là. Oh, wesh, ozolanda na dossier libala na yo, ozodépendre na mutu te. Bango baodépendre na babesoin, parce que le mariage, il faut osatisfaire mokolo feti, mokolo feti. Babakoza badevant te, bacompte à rendre na bango baa nango entre bango bacomédien groupe Simba etali yo te na makambo tokoka kombono te. Mpona wana video moko to omankaki ke soso, nga namona te. Soki eza botindeli nga, ngai nabaka déjà la base, naka fanatique ya Popine banda te. Eva Kisasa, nalingaka Popine mingi. Bato dekaka alingaka Popine, alingaka Popine, anabi ajwaka kitoko, ajwaka azalaka ye na fimo boye aza na Simba boye na bosa nkomba fi yango, namona mpe fi yango te. Bando ajwe kitoko, basika bapopine wana. Sikoyo tolo Popine Nzambe basali yo ngolu anga honore. So baya mikolo babala te, ayo babala te, baza na neti yaya oyo azoretire tosa groupe, mwana te, mobali te, mpo na moi mobali te. Ere oyo balingi babeta batatu, balingi batoba matoi na bomwana. Yo tatu na kimokolo, yo persi na kimokolo, okomoka lokwa Remi. Remi akotobola zolo na kimokolo. Ah, Remi, boni Remi ex, Remi Kovo dans ex camarade na nga, oye kotobola zolo na kimokolo. Balinga batobola na bomwana, babwaka batatu na bomwana te. Tatu osala bandaka, toaka bakama, nayebi yo, nayebi yo, toaka bakama. Oye kotobola na kimokolo ya na sens oyo. Oh, yaya mamosu osala na bomwana ndeti batatouage ya bomwana, nde toyoki ke toyoki tomona Aida Kapilas abeta tatouage na bomwana, akola nango. Ya yo sokomi mokolo ya lima, hey, ya lima tatu ere oyo obeta tatu ere oyo. En plus ofanda okimia te, ozozwa badécision na groupe ya libala ya Popine. Oza nani en tant que nkin oyo bata esobe? En tant que nkin oyo ozwa décision ya libala ke oyo akoya wa oya te. Yaya, yo bala, yo yo obali, yo ebandela libala na yo ti suka, lamba lia mpa ya na nga black solo ya nga bala e na ovanda e wana ya na nga bobotu abi wana ya na ngai ya Bandal, beaucoup de respect. Ya na nga mpenza abi abenga nga Daniel, ya na nga, peu importe makambo nde ekenda kaka, ya na nga. Eneti tata bele oyanga bala ona ovanda kedi, tata bele, oh! Mais yo nde tovanda te, yayo ba yo ya cha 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 chau, yaya yo cha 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 chau, tokotya cha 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 cha, tokolamba, tokolia, bolamba bolia, tokoya na biso te. Mpo normal kaka libala yango ebanda eti suka. Lelo Popine abali samedi, félicitation. Samedi oyo ya le 31, libala Popine eza quelque part. So ozwa invitation, oke. So ozwa invitation te, kokende te, s'il vous plaît. Popine aozela invitation na nga, moto azokabola bainvitation esa tindelanga, mpo nga naza fanatique nofo naya, naya koreprésente babakuka. J'attends numéro na ngai yango wana affiché na bas des écrans: +243 82 54 74 894, +243 82 54 74 894. Numéro na nga WhatsApp, numéro na nga appel. Otinga invitation na WhatsApp. So oza na temps, otinga invitation na WhatsApp, okangi otinga na WhatsApp, nakoya feti. So nakotala motu ni akotunisanga makambo wana nde baozala konzo tokose. Faut to respecter belle famille ya Popine, s'il vous plaît. Il faut to respecter belle famille ya Popine. Belle famille ya Popine ebali Popine na mbongo ebele, il faut to honorer bango. Donc babisalasala na bino boza lokwa bagrenouille, lokwa basitoche, lokwa bato ba agc eleka yo, lokwa orata vie. Se calmer, ok? Ntango omona biso délégation ya Bakuku toye, faut se calmer mpo toya. Nga toza invitation, motivation na komotive équipe. Toke elo ya te, tokotya elo ya te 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 yo te, tokoya ape. So toye na honneur ya Popine oyo akokosana moto ato to respecte belle famille ya Popine. Mutu na mwa mutu na mutu misilama na kwana, tobomba basali bango nini, basali éducation na biso ya réseaux sociaux, baimpolitesse na biso tobomba yango na réseaux sociaux, batobomba yango, s'il vous plaît. Be nani koyo ye te, kabona ya libanda ya Limete ya Lemba, naomona esu te. Ko eza nani oyo nasala te pa bobo bo babengana ye boye, akenda, naomona esu te. Osusu baémission te, nasala yango. Oh YouTube de yaya, oh YouTube ba, oh YouTube. Nous on dort ici, nous on se réveille ici, nous on lave ici, nous on vit ici. Toliaka awa, biso awa e atona chapeau naka lokola tata bena chapeau na baso sivi, po tata bena olata chapeau nabi boye, famille libota. Tata bela ma civile ya Popi na olata chapeau. So alati chapeau te, seki abangi nga na bien déjà. Olata chapeau, alata chapeau. So alati te, seki abangi nga. Oui, donc naozela invitation. Soki na oya, je pas D carré et son équipe, D carré et son équipe, je viens. Toza na cadeau, toza na cadeau na biso no na mbale. Tobona so ba o te no na mbale, toboyi, toye toreprésente po déjà la base de ya Mams. Oya te, oya te, oya te, déjà oya te, déjà oya te, déjà boyebi ke oya ne mpe te. Mwa bobengisa mpe eza nango mpe te. Mais nga dekanga en tant que la bouche autorisée, nakoya. Mais ezaka mpasi mponi bokomi koretirer bato kasa bagroupe na libala popi, parce que bino wana bobala nano te, bona meko libala te, mais bokomi koretirer baninga. E yaya, boka soni te, mpana kokananga te, pardon. Libala no nabali te, mais naretirer bato na kati ya groupe. Moninga ninga bala wana, mposa libala moninga ezala échec wana, mposa libala moninga ezwa te. To mpe ndeni bozala mitema malamu, s'il vous plaît, bozala mitema malamu, s'il vous plaît. Garçon pare-choc boye, Nzambe, garçon kingo ekatana boye, kingo mwambe, garçon elongi boule, 1 m 70. Sinon, félicitations notre beau-frère, notre nouveau beau-frère waye kokweyisa célibat ya Popine. Donc félicitations à vous, notre beau-frère. Bon vent pour le mariage, bonne continuité pour le reste. Donc on est vraiment derrière vous. Eloko eza te, tobwana so bambanda ye o mbanda, tobo bambanda ayema lokwa dogo na mwanda, tobo bambanda, s'il vous plaît. Soki oza na mbanda, photo ya beau-frère ezotelenga na YouTube, yaka na ero toki teke ya bakobala o mobali nanga te. Mobali nyonso azala na le passé, mwasi azala na le passé. Donc bolamba, bolia, toya te. Ok, donc voilà, merci beaucoup à tous nous ont suivis. Merci à la maman, Edouche Kaboukou, trois fois star, pour être à Kinshasa. Merci à tout le monde, merci à Anto Malongi, merci à tout le monde, de Karibachia. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme sur Vérité News à télévision. Au revoir, bon séjour à Brazzaville, à Jos Mania Malika, Maniango. Merci beaucoup.